Boni bana mama bolimbisanga pardon bolimbisanga nakoki te c'était prévu tokutana na 16h mais ba programme ya privé et permettre biso te bolimbisanga vraiment mbotende konanga tobetana mwa masolo ya masque ya mama Espérance avant bato baya opaola Kid Magie na elongi na basangisa mafuta mbila na Kid Magie tosolola ngo mwa moke soki ndeko na nga akosala partage ezala mabe te ezala mabe te connecté comme ça tosolola mwa moke eza vraiment ya fatigue moko asakana te tosolola mingi te tokoma mwa ebele comme ça tosolola mwa moke masque ya mama SP esali succès somo naza deja na ligne ndeko ozela natindela yo lelo na ngana lala te na ngana lota bandoto mabe soki nabeta masolo ya masque te na ngana lota bandoto mabe ela ndeko yango wana hélicoptère de sous-sol ngana lota bandota mabe lelo soto beta lisolo ya masque te po modèle oyo ba mama bapemisi nga te lelo eza matata yango na vite nasala effort bolimbisi nano ya makasi mpona respecter rendez-vous te bolimbisi ya makasi mama Gloire esengwa kozala nayo bolimbisi ya makasi bandeko na nga voilà naosalela yango nazo expliquer sikoyo nazo expliquer mwa moke babiloko na mélange oyo nasalaki oyo nasalaka masque nazo expliquer mwa moke en tout cas moi ezo déranger nanu nasepe kovanda libanda kozwa mwa mopepe moi ezo kodéranger nanu lumière wana esala mabe image na biso eza kitoko mpenza mingi te plus que na nsima awa mpe pembe oyo ezobeta donc kodéranger biso mwa moke nabanzi bolekisi journée bien naza deja na ligne ndeko na nga yango natindeli yo video soki oza intéressé okomona yango moyena voilà merci moyena na continue kokoma sikoyo eza te masque ya mama SP pa bien bandeko na nga avanzi journée l'équipe bien yanga comme d'habitude nasepe komona ndeko na nga nasepe komona comme d'habitude mama Espérance aseka asala effort aseka asala toujours effort ozala bien sauf ba réalité ya Congo toyebi moye toloba toza 100% bien eza te mais na privé en tout cas ça va tozo sepela na oyo vie ezopesa biso donc en tout cas journée nanga eleki bien sauf moi fatigue esali ke faille tokutana na 16h nakoki te encore na le fumbwa même ça bino que mercredi na lia afufutu bandeko nanga donc nga na sisi mama na azalaki nango na ye na lambi na sisi kolamba kao boyoka relax boyoka wapi donc nakokai kolamuka na nga ata lobi mais taka kolala ya moi mpe bakisaka mwa bapoids ebele donc voilà en tout cas journée eleki ok eleki bien masque eza nini bon de un nga ba conseil oyo etali makambo ya nzoto na linga pena kosala yango te mpo naza moto ya domaine te nasala yango kaka na bosenga ya bandeko
na muta domaine te eza likambo santé alors santé basakana nango te santé basakana nango te bate belé lelo bakoma oyokela elongi na bango soni likolo ya bitiatia likolo ya biyoka yoka okoma oyokela elongi no soni mwana mama yango en tout cas na linga vraiment yango te mais lokolo eza ba bloko naturel oyo nga na sali ezo empêcher te ke to kabolango na bino soki bosepeli nango bokokisi ata 1000 mituna te bomelisi nga pemba te yoka nani ma Philomena lobi asangisaka akib magina mafuta mbila na mungu non na seki bandeko boko imaginer te comment est-ce que journée nange ezali kitoko likoloka ya mwa ba video na biso ya ba blague tozo sala wana boko imaginer te comment est-ce que journée nange ezali kitoko bandeko nanga nalinga penza ko sala ba risque wana te ndeko nanga Elodie na sepeli komona yo mama Henrietta na sepeli komona yo parce que eza santé bandeko nanga na bilanda landa na bipakola pakola toyebi ke belé na biso to bebisi banzoto ebele na biso to bebisi banzoto po eloko muninga nda pakola yo po sepeli nango eloko monaki muninga zo sala yo po lingo sala ngo ebebisi yo banzoto ezate ta musu muninga wana aza mabe umuninga wana ta mususu akosaki yo ta mususu nzoto na yo na ya muninga oyo zo lukola nda wana ekokanite donc c'est ça aussi le problème ezana ndeko moko na yebi apakolaka makasi et kotala ye fo ezala banda opakola banda bomwana donc ba opakola oyo penza ya ko forcer wana ya ko tia bati belé kaka po ozala pembe alors esala ke ndeko awa e betaye vraiment ba tampon moko boye donc na niveau moko ya osakana te et un jour ndenge ezala kaka tokutani o nini esali lisusu yo boye ote babwakela kingai bachela kingai eloko na mafuta bachela kingai eloko tala ba raisonnement tozala nango bandeko nanga batamite mama bete bandoki ka batoka to kansaka bazaba camarade nzoka ndoki achela nga eloko na mafuta yango nde bebisinga bo nzoka ba mafuta ba bloko to pakolaka yango moko eza déjà poison pona nzoto na biso bandeko nanga ozo pakolango tango ezo bongisa yo ozo sepela tango ebebisi yo ale okangi muninga ndoki tala ba raisonnement na biso tala ndenge binzambi oyo ekomisa biso zoba donc voilà bandeko nanga avant na laksabino mama tutonda na sepeli komona yo ndeko imona na sepeli komona yo avant na laksabino moi ba secret nanga donc to tenir na compte que mama SP nzoto na ye na yanga eza ndenge moko te eloko mama SP asali ekoko simbe pa na ye erate pa nanga ekoko simbe pa nanga erate pa ya mama Espérance donc to eba déjà biloko na yango en tout cas beaucoup d'attention bandeko nanga na meka déjà kolaksa mafuta na pakolaka de fa pe moko na baye na kipe nanga pete ba video eza lokwa naza vraiment makasi mingi te tozonga esu na sima kuna te si Dieu le permet to ko sala ngo un jour soki bozo trouver que tenanga eza bien bo sala mituna en tout cas to ko zongela ngo lisusu mais ba video eza oyo to lobela déjà biloko wana to ya mafuta et tout o nga na pakolaka et puis pour la masque en tout cas eza nango eloko moko trop simple ezali kaka eloko ya basiatique oyo episo ya basiatique to sto mona ngo ebele bat balakisa ngo pe na ba YouTube mais eza ba variété belé mutu na mutu alakisa na ndenge na ye misusu okasangisa na bicarbonate na citron sangisa na boye na banzi to mona ngo de na YouTube eza eloko asika te ngai sikoyo na chaka yango na miel na zui yango lokolo elongeza nango munene te na posa quantité ebele te okotia pe na mwasani ya muke nga na chaka na liboko ka na zui nanu miel na tie na liboko quantité moko ya normal et na zui yango en tout cas cuillère moko wana eza ebele moi katikati peut-être ya cuillère na tie na mélanger yango na tie na elongi na pakoli elongi mobimba mais avant wana il faut que sukwana na elongi na maya malili osukona na elongi moi bien na savon
okausi après sikoyo ozwi yango mélanger yango na miel opakoli na elongi nako ezodépendre na poso na yo yo moko meki ndenge osepela. En tout cas natika yango ba 20 minutes na elongi so naza na nga na ndaku eke naosala na nga misala na obima na nga na minutes wana te nakoki mpe kotika yango mwa temps molai. Mais en tout cas mingi natika yango ba 15 à 20 minutes na elongi na sukoli yango selon koyoka eswaka na elongi ndenge na yokaka bato mosusu nde ba méthode bato mosusu batiela yango eswaka na elongi. Nga na tiaka yango na miel eswaka nga te. Donc ekoki kosuwa epa na yo nga en tout cas ndenge na tiaka yango na miel eswaka nga na elongi te bandeko na nga nano etikali kosuwa ngai te mpi na abizaka te. Na tiaka yango ta mosusu une fois na mois ta mosusu 2 fois na mois na tiaka yango ya ebele te po de 1 naza na ba problème mpenza na elongi te na pena na ba problème na elongi te. Donc naza vraiment na posa nango souvent te eza kaka ko nettoyer de façon que elongi ezala moins bien. Et puis na remarqué que ezo aider na ba noir ba tampon oyo ebeta kabiso awa ebeta ezo aider vraiment po eza na mwa tâche moko bandai ko salanga awa mwa tâche moko lumière ezo déranger moi ebo mona nga bien te na mwinda peut-être nde to koki o laksango bien eza na mwa tâche moko bandai salanga awa. Mais depuis na osale lango en tout cas na remarqué que moi tâche wana ezokende mais na koki ko garantir yote eza yango ou tâche yango eza kokende yango moko naza nga dermatologue te ma moyen na garantir yo eza te soko kozwa risque wana ya komeka omeki soki simbi a tobeti maboko tolobi oke seke eloko mama espérance masque ya mama espérance wana eza bien eza kosimba. Donc voilà bandeko na ngai nasalela na ngai nasala na ngai classe ya ki dermatologue te pona ya opesa batu awa ba conseil ya ki dermatologue na loyenge. Donc wana eza ba risque oyo nga nazwaka na mekinga moko soki bandeko bosepeli yango toza kokabola na bino. Donc voilà mando ISP ndeko Janine yangai yaya ya motema esengo ya kozala nayo ndeko Florentine ndeko Anto ndeko Congo esengo ya kozala na bino mama na ngai tutonda esengo kozala na bino. Donc yango nde eloko na salaka siko sona sili na tiki yango elongi bongo pendant 20 minutes ou na kokotika yango pe plus que swaka na ngonga te esala na ngo eloko te. Donc na koki pe kotika yango plus. Mais na préférera en tout cas eleka ba 20 minutes te ba 20 minutes à 25 minutes na kesiko na sokoli yango na maya malili na longoli yango na maya malili na tie moi savon na elongi savon ka ya normal na tie savon na elongi après na zui miel na zui siko miel ya pamba na saki pe moi vidéo moko après wana ta na longoli masque na salaki moi vidéo moko. Mais na banzi fezala ezande na history na zuika miel la pamba yango moko na zuiko miel après avoir ko sukolo elongi na zuiko miel na pakoli na elongi ya miel nde en tout cas na sala yango souvent ya miel sona na muki na tongo neti ba weekend par exemple et que na kenanga epa ite na tongo na tana osala petit déjeuner tana osala misala na sokoli déjà nde na sokola ki déjà wana avant na ya kota na cuisine na zui miel na tie na nga nelongi. En tout cas so na za na nga na ndaku na kosa na ngo journée mobile et ça po zolia peka elongi mbala moko. Donc tant miel eza nelongi ça peke olia elongi peka mbala moko. Donc so na za na nga na ndaku na ebike na ke na nge sikate na osa na nga misala na nga et que na ko tirer attention dans un contact na bilamba te par exemple na mambebele belé pour écoler na bilamba te ou écoler na mbetu te po okokola na ngo pe butu mobimba mais siko mabe ya miel ekokole na ba bilamba ekobe solo bilamba ya mbetu yango na préféra ko sala ngo na journée na ba jour na za na ndaku na ebika na déplacer na ngate. Donc wana en dehors ya masque na chaka miel na elongi en tout cas na koko passer nango journée mobimba ya moko lekisika mwa musaki boye olie yango ezo sala pe bien wana nani nazomona kuna en tout cas plaisir a ozana bino bandeko nanga
En dehors, il y a miel, huile d'olive. Mais linga ezala huile d'olive vraiment ya original. Ba huile d'olive ya reste tika la kaya ba mélange on a te huile d'olive vraiment ya original. Na tongo so na la muki et que na zana ndaku ka même procédure na sokoli na cha mafuta ne longité na cha eloko te même na miel na cha ne eloko ne longité kande na sukola ke longi na mai wana. Na kausi mai na zui huile d'olive na pakoli na elongi. Olekisi liboko, hein, netosa netozo masse, ozo benda et tout. Olekisi et otiki yango evandi nango nelongi. Nakosa nango pe journée mobile. Huile d'olive soki koti na lisu même nini miel pe soki koti na lisu et soit ka mwa muke, oyoka neti mwa pilipili mais et ça kelo te. Pona sala yango tana on loba wana na sala yango. Donc bat na vanda na bango bakoko témoigner que eloko na zo sabino pour ngamoko na sala yango. En tout cas et tikala ko salanga eloko te eza ba période mo na pakola mafuta moko Carolite moko na somba pa ndeko moko elutaki kine et tout Carolite yango ezaki soko tiango na liboko ozomona oleke mafuta epanzana ndenge epanzana omono ezokangama ezosala babulu kozanga ka mafuta mwa mutu makasi wana na pakola yango en tout cas ebebisaka nga elongi bandeko nanga boko imaginer te et baby sakanga elongi na niveau moko ke boko imaginer te donc awa nyonso esala kinga ba noir esalinga ba tache na elongi et traitement o nazo sabino o kutu o nde na bando sala ngo kala mingi te o banana ndo sala ngo eza muninga moko to sala kana ye ya moko babunda na Inde kombo na ngoni ya pakistanaise to sala na yeku yende mutu ala kisa nga yango ando kutu ya elongi eza mamususu pe basala yango na meka ko expliquer bino yenda la kisa nga yango en tout cas ba 2-3 ans yango yo mais na kipa yango penza mingi te na sala yango na makamususu me na elongi nde tellement insista nde na koma ko sala yango et naza sûr que zo edenga vraiment ebele mais miel na huile d'olive na sala yango bandakala même na nzoto ka boye ba jour mususu ke so nazana na ndaku na okende sikate na sukoli na place na cha mafuta na chaka miel na nzoto ou na che huile d'olive na nzoto et dara vraiment nga mais siko bokese na nga eza nini nga na chaka na nga ba produit te na chaka vraiment ba produit te na pakola ka Carolite en dehors ya mafuta na salelaka Carolite wana na chaka ngota msusu une fois ou 2 fois na semaine. En tout cas, so ki pe na monique moiten komo sala netse komo beba nde na che yango. Me mafuta nanga na sina la kisa na pakola nanga ba mafuta mindele. Mikolo o wana na omona ke a o eza bien etikala na nda o pakola soki dave soki dove soki ni babenga yango na wumela nango na sala nango penza taba avant même koko nanga bota manazo pakola ngo déjà lelo koko nanga za na ba 6 ans na umea nango kala mingi awa tende na uto changer na komi na vanille donc mafuta nanga na ezaka yango wana oyo soki Carolite ba période Carolite kutunde nazaka nango kala après na yeko tika na komi na abidjanaise wana ba recommandaki epa ya mokonzi na koyo kokoma na abidjanaise et tangu makamba ba corona oyo abidjanaise ango ezomona na te mikolo ndenge tozolo baboye nazotia Carolite mais Carolite wana en tout cas na tiaka ngoka une fois na semaine ou tam soupe na ko sala sanza mobimba na tie na nga yango te tam soupe na ko sala nga pepe basanza pe na tiaka donc boîte moko wana na sala nango ata mbula mobimba. Donc c'est ça aussi la différence bandeko na donc ce qu'on prétendre que na méthode yanga hôtela en tout cas naza désolé au côté là te ça juste qu'on nettoyer kaka poso c'est tout ce qui est ça pour na côté là wana il faut tia bati biloko nyonso bachaka wana nga en tout cas Dieu me voit naza na posa ya ko sala bino ba publicité ya lokuta ezanga tina awate na chaka nanga biloko wana te na chaka nanga yango te en tout cas intéressant kanango ngate tout même ba Carolite wana na chaka muke wana nazobunda na de telle sorte que vraiment na tika na cha yango pe lisusu te parce que eza ko nuire pour son abisso donc voilà kukuma en dehors ya ko chango ne longi en dehors akolambelango et traitaka pe moi ba maladie ya mike belé na nzoto
neti na bapokwa boye une fois na 2 semaines okoki kozwa cuillère moko a soupe, cuillère moko ya café, ozwi miliki, tasse moko ya miliki ou 2 tasses ya miliki quantité oyo kolinga. Otie yango na nzungu, ozwi kukuma, cuillère moko ya café, otie na kati ya miliki wana, o tourner yango nanu de telle sorte que nyonso esangana vraiment nyonso, moi bambuma ezala to chauffer yango pendant en tout cas pas plus à 2 minutes. Ba 1 minute et demie, ba 2 minutes au chauffer miliki wana. Après ozwi yango omeli yango etretaka moi ba malaise belé to za nango na nzoto. Ngalinga mingi misala makasi misala ko telema. Et en tout cas eloko edanga omona ko uti musala oza fatigué makolo tellement au telema ki journée mobimba na sala ba misalo à 12h 13h du temps mobimba et tango yebe nozo mona benage makolo ko mingai ozwi yango kaka na miliki kande na lobiana donc ata tasi moko ya miliki ozwi cuillère moko ya café ba cuillère ya mike wana ya café otie na kati ya tasa miliki wana au tourner yango melo ko sala yango une fois na 2 semaines ou une fois na 3 semaines ko abizete wana eza conseil muninga nanga ya pakistanaise wana apesanga parce que eza ba biloko na bango euta apa na bango et traitaka moi ba malaise moi ba douleur moi ba mbubele moi ba makolo pasi et tout donc en dehors a rotiango na elongi okoki pe ko saela ngo bongo miel okola mukana tongo eza ba biloko nga na salaka na obetelo lisolo bibetela te ola muki na tongo avant banda ma nyonso olingo sala ozwika cuillère moko ya soupe ya café ya miel omeli soki eza miel a bien ya ba biloko ekimisaka biso ba malaise ba mamsu na nzoto to ebate mais huile d'olive ndenge moko huile d'olive nde ko exagérer te pas miel okosala ngo en tout cas même tous les jours miel soki kaka makanise elio plus que to bosanaka soki kaka makanise elio miel en tout cas ko sala ngo tous les jours la muki na tongo surtout soko ebike miel pena ya bien outie pa na biso soko ngo sim ko somba awa luko somba vraiment qualité ya bien na tous les jours na tongo ozuka cuillère no ya miel omeli en tout cas et ça na ngo elo côté ezo aider biso pe na vinen mandas immune system babenga ngunini God immune system ta na bosani ko luka na luka ka na yebisa bino ata lobi tanto bandolamba na 16h parce que recette ya macaroni wana bandeko pe basengi yango ebele to sala ngo lobi na 16h donc miel et d'arabiso vraiment na makambo ebele même na problème à dissection baloba bongo bo edenga na zamba ngeso na BBC bongisika bala ba boseka ngate poso bosekinga na otikala za kolemba mama ni na omona bino boza tellement ebele bandeko nanga esengwazana bino na yebisi bino ke modelo boseki singa lelo babengi nga kaname bandeko botana na ba commentaire muninga alambi fumbo na ye atumbi mwa nini na ye po ote akosa biso na ba spaghetti seka yebola mafumba te mwana mama soko lie fumbo wana okokata misapo yo okota exilawa fumba la kande na sali yango na ka ate soko li yango linga siko kepa na yo te foka na benga ba police ba ya obimisa po guo eza na fumba wana tika bana mama bongo balubi na nga ona zaka nambe do ba lokwa na lambi fumbwa na nga na komika nambe na eza bien vraiment eza bien ça la nga plaisir beaucoup imaginer te de faire attendre tanga ba commentaire na bino tout ça na mboko ko seka eza or eza diamant et tant to ko créer makambo poto misekisa eza eloko bien alors eza plaisir na nga ya ko sekisa kabino te mama ya ko sekisa kabino pardon mama Françoise et mama Annie bande ko na nga nyonso na za na bino awa eza immunité voilà merci maman Françoise bomoni yango eza bien ozana bande kwa mayele hein? Maman Françoise système maman ni kuta dominaki déjà avant te maman Françoise ndemuta a dominaki déjà avant donc zomona voilà yango wana botanga maman Françoise na maman ni bakomi wana yango wana donc edaka donc ça veut dire que olamuki na tongo
ozwi tasse na yo pardon cuillère na yo ya miel kaka boyo tia yango na monoko kutu soko mesei nango en tout cas bando zanga miel na ndako tozanga no makambo nyonso ozanga miel te. Olive huile aussi mêmement, mais olive huile nde ko abusé te. Olive huile en tout cas ça ela ngo discipline parce que eza makasi. Olive huile eza makasi mingi. Olamuki na tango avant osala nyonso olingo sala. To baki avant on met la café, on met la mai, to sala mouvement no solingo sala na tongo wana tango la mukina no chelo ko na estomate ozui cuillère à soupe ata moko to mibale ya huile d'olive omeli yango na débit eza mwa pasi soki na no sala ngo te eza na mwa goût moko boko ko supporter yango te mais après soko mese nango yo moko mona ko bando mesa nango ozui ka 2 cuillères à soupe cuillère moko ou 2 cuillères à soupe omeli. Pour la olive huile, au salango une fois la semaine ou une fois la 2 semaines. Surtout, même pour na papa, ils ont bien et dans la mingi n'a pas problème à barin et soukolaka, ba calcaire, o ye kanga makabiso na makila, bato bazaka omona mwambuma moko ta mso eboti yo awa na musisa to mwambuma moko eloko amba benga ngo kiste fezala. Mwana na liboko na musisa mwa boule moko esali yo olive huile soko zo lia yango mingi ou soko zo le respecter ko lia yango evitara pe mwa babiloko wana pomme kako to liaka une fois na semaine par exemple ozui pomme na yo olie bon lelo koko lia pomme lobi omeli olive huile na yo ou kokolia omeli na olive huile et ba air moko boyo kolia pomme na yo moko osala kiro wana evita ba problème ebele na nzoto a problème ba rein wana o to yaka kozoa et tout donc ça mwa bloka mike o bande konanga et puis on remarquer que ba fièvre ye la kayo pamba te ba grippe ye la ko pamba te ngakala tana ye awasika na zaina problème ba allergie bande konanga ko imaginer te ba produit non se tali mamba miliki ba fromage ba nini ba yaou ba nini na liaka ba yaou ya normal te fona lia yaou spécial ba benga malade yango ba benga ngo soki allergie yango moi na ngala sepeli komona yo soki ba benga ngo lactose intolérance na français na ebité bon débrouiller pardon so bon débrouiller te boye ko la calma boke na dictionnaire lactose intolérance ezaka allergie moko ya ba produits laitiers na ba fruits aussi donc au cause à la peine problème en kolia ba fruits mususu et na zaya ba problème wana nyonso donc ça veut dire que normalement na melamili kité kolia na nga libanda pesa problème donc faut na contrôler loko nyonso na zolia eloko nini ekotaki na kati même na ba épices donc ezana ba épices mususu ke kotaki sucre kotaki eloko boye na kokolia biloko nyonso wana te wana médecin nanga. Mais tant nga moko kana bandi ko créer ka mwa ba bloka mike oyo bande konanga sona meli miliki neti lelo par exemple miliki ya normal nazuka tasa miliki na meli na ko sala une semaine libumweza ya ko vimba on dirait olia ki je ne sais pas ozo belo ko lia ki te ezotia yo mal à l'aise ozo lemba pamba donc ozana force te même ya ko mata escalier allergie moko eza vraiment mabe ko sakana te libumu pasi pamba ba biloko ndengwana. Et médecin a salanga liste babiloko nini sengeli na lia babiloko nini sengeli na mela et tout mais ça cher bandeko nanga eza cher kabina na ngwa ko mipesa mindundo ya koluka ka ba lix wana na betango kara et voilà na betango kara na lactose intolérance voilà yango pe kaka. Merci mama Françoise vraiment nde na linga bino siko sobo tiki nga moko nde bo cha nga ba problème bande ko nga sobo sundoli nga moko ande bo luka nga ba problème. Merci mama Françoise, merci bande ko nga plaisir nde ko nga moko azawana ozana eloko rouge na mutu na profil na yo na ko ndeko anisi na sepeli komona ndeko Jackie na sepeli komona yo ndeko Shilo na sepeli komona yo yanga ya motema ba bizu ebele bandeko na ngai nyonso tozo kabola na bino ngonga eza plaisir aza na bino donc voilà eza ba bloko mike wana bandeko na nga tana koma ko respecter yango en tout cas ba grippe na ndaki kozwa na saison
nakozwa grippe ata 3 fois bandeko nanga. Ça veut dire que nga na sisaka saison mobimba ndenge kaka tozo sisa été boye tozo kota automne yanga grippe déjà na septembre bandi ti toko sisa automne nga naza kaka na grippe. Médecin ye opianga ba vaccin e kokoma lisusu grave repos ya grippe ezalaka te. Etant kana komansa la biloko na banzi na débit ya masolo ya mboka na banzi bandeko bayebi masolo ya mboka na débit bonda mona na ndo lexa des semaines te sana zala na problème à grippe. Mais tozana bino awa na banzi bino moko bo remarquer que kala vraiment nga moko na yebi kutu sute mkoni na zwa grippe zaka mwa biloko mike oyo masalaka. Donc eza ba biloko tozanga yango na ndako te ko abizende na yango te plus que dose ezate yomoko osali dose de telle sorte que eluka ba problème te. Ngai oyo ya kukuma oyo eza camarade moko to salaka na ye cours tana uto ya sika ya pakistanaise yende mutu alakisanga likambo kukuma oyo ya miel eza na ba reportage ya médecine ona landaka de place na zwa likambo miel ya huile d'olive eza pe kaka na ba reportage mais na négligea yango na nda occupé yango penza te. Ndeko na ngai moko ya mwasi tozaka pe na ye souvent na ba émission awa mama ngamu yende mutu aye ko insister lisusu même na problème par exemple ba période na biso basi ndenge zake oya ba période lingo ya ozoka libumu neto kufa neto bomaka mutu huile d'olive yedaka pe. Tant qu'à moi, ba douleur wane bandi déjà kosala. Zwa kaka 2 cuillerées à soupe ya huile d'olive, mais là ya monde konanga. C'est vrai que peut-être pas na we ko simba te po tozana ba organisme ndenge mon côté, c'est possible mais en tout cas tant qu'à ndeko nanga ngamo ye ko insister, en tout cas ndé na zo sabino boelelo en tout cas bandeko na koki vraiment ko garantir bino ke epananga ezo simba mais bobo sanate ke naza munganga te. Eza domaine nanga ite. Donc, ce qui toko sala yango, to sala yango avec beaucoup d'attention et respect. Ce qui simbi, to pesi nzambe ya bakoko, merci. Tamba loba kibokoko, bokoko eza nini, c'est ka ba bloko abo. Eza nango kindoki te, eza nango domaine nanga te ya mamba bokoko, mais eza ka mwa ba bloko mike, elo nini ya kindoki ya kiseza awa na kati. Elo mo te eza ka ba bloko to lambela. Donc voilà, ce qui est simbi et panayo to pesi nzambe ya bakoko lokumu soke simbite tozaka na kati ya komeka ba méthode mususu soke monani to kaboli na bino bandeko nanga. Donc voilà, soki place na sali erreur na explication ko hésiter ko tuna ngai te ndeko na ngai toza wana poto sungana okoki ko tuna ngai même na privé nde compagne na kanisa ke kutu lelo melimbi sanga na bosana ko benga yo na kanisa ke pena na bimikolo ebele bo babi 007 autrement dit Dalai Lama mwana bunde satongo. Donc voilà, soki place na sali erreur et que explication nanga ezala ki clair te ko hésiter te ko tuna nga ndeko nanga mais nazo insister ya ko yebisa yo ke naza mutu ya domaine te eza biloko ngana meki esimbi epa nanga soki ko simba epa na yo ngai pe na ko sepela soki simbi te bake ata mususu poso nanga na ya mama Espérance eza ndenge moko te na likamneti ya batasho soki si ekomi déjà ya ebele wana nde na ebite soki ko yede yo. Mais nga na remarquaki na banzi so botali pe bomona ke eza nanu na mwa ba noir moko ezo sala penza ozo mona mwa bokeseneza awa ozo mona quand même ke mwa ba noir moko eza na polymère ezo déranger na mwinda nde emona na bien. Donc kozela te e comme ebele tant ka ko remarquer que na pakoli eloko ndeni ni elonge komo sala boye luka solution mbala moko e kata eloko wana mbala moko ndeko nanga kata mbala moko biso de fois tozala komona eloko ezobebisa yo ozo continuer ka soko mono che eloko omoni ke bandi kosala bien te o mwa bambuma komi kobeta na nzoto mwa bambuma komi kosala kata mbala moko mwana mama luka eloko mususu. Donc voilà moi muke na banzi oyo tokokai koloba pona wana yango wana soki plus ezali toza toujours wana tokobakisa bandeko ezana ba publication moko na sali ezopi anga tellement kanda ba publication na bandeko nanga na préféraki to kabola ba pensée na bino eza publication oyo na banzi mwana mwasi wana boyebi ivoirien wana
bolanda mena video oyo afingaki ba gabonais et oyo eza réponse ba gabonais ba répondre bolanda yango boyoka intervention ya gabonaise oyo bolanda yango vraiment nazo senga bino na tiango na mire nanga c'est sûr que ebele na biso to si tolandi yango déjà. Voilà comment est-ce que peuple esengeli a agir tango ezali kolobela kiboye tango eza kolobela mboka na ye tango eza kolobela respect na ye tala lolenge nini esengeli peuple a agir bandeko nanga. En tout cas nazo senga bayena balandi video te na tali yango na moni ebele déjà balandi yango nazo senga ebele na biso surtout biso ba mama tolanda video oyo kaka ye mwana mwasi wana ndeko na ye asalaki video ya kofinga biso ba femme congolaise. En tout cas naza na kanda nango ya komona comment est-ce que biso toza naïf tozo permettre na n'importe qui ayaka kofinga ka biso api video yango ya mutongo. Et en plus alobi aza pasteur. En matière d'amour, le plus ingrate, tu as tout fait pour elle, mais le jeu sont prêts à te jeter comme un poisson pourri. C'est la Congolaise, Magozo qui le dit. Quand elle commence à parler, Eza là, elles ne sont plus reconnaissantes, elles oublient tout le bonheur qu'on a passé ensemble. Les femmes les plus ingrates en matière d'amour, les plus ingrates, tu as tout fait pour elle, mais le jeu sont prêts à te jeter comme un poisson pourri. C'est la Congolaise, Magozo qui le dit. Voilà, bande konanga, video oyo million ya ba congolais nde balandi yango e bakaboli yango. Video oyo. Et tozo ko prétendre que ba respecter biso. Et ça vraiment pasi na motema bande konanga. Ya komona comment est-ce que Tomi sabotaka biso moko? Tomi kitisaka biso moko bande konanga. Même comportement ndeko na ye ya mwasi asali yango epa ya ba gabonais mbala moko ba gabonais ba réagir mbala moko ba gabonais ba réagir mais biso eloko ni to sala na ba mire na biso nyonso soko tali au moins na vidéo oeza etala ba commentaire na biso mon côté a attaqué même na ba commentaire. Par contre tozana fier ya kocha yango na ba mire na biso. Peuple congolais, s'il vous plaît, tolamuka. Tolamuka. Tokoki ko vanda pendate to misala ba question. Ezana vidéo moko ya Rwandaise oyo Rwandaise ya Chilombo na publié. Voilà comment des Congolais inconscients bazoa ko cha ko koma ba n'importe quoi. Elo kwa na Rwandaise a sala ngote. Si c'était que première dame ya Rwanda azalaka congolaise, na yebi même pas soka la 2 jours na Rwanda. Na yebiti. Tala lelo tozana problème ya docteur Mukwege oyo ba Rwandais bazoko lukana lo lenge nyonso ba longolela biso ye esikaza ba kitisela biso ye na se ya tapi ba koma koniata ye. Et nous sommes là. Nous sommes là sans défense, sans eloko moko songolo pakala. Rwandaise moko boya ko se permettre ya vandi azo sala live. Azo expliquer maman Françoise Congo, Rwandaise. Azo sala live a expliquer nga Espérance Congo. Et na vandi nazo landaye. Et nazo partager vidéo wana. Rwandaise moko boya vandi o bozo mona na misu na bino ndenga komo yekola kocha tile. Azo landa bino ba congolaise. Tile ya pamba azo yekola kocha ngo na misu na bino. Bozo mona ndenga azo sala ngo. Mais nous sommes là. Tozo beta maboko, tozo bina, tozo partager. Comment est-ce que bande konanga toko libérer mboka na biso? Est-ce que na ba comportement ya lolenge oyo tozo prétendre que na 50 ans toko ko libérer Congo? Pratiquement impossible bana mama. Pratiquement impossible. Pratiquement impossible bande konanga. Ba Rwandais o baza ko détruire biso lelo. Eza ba Rwandais o déjà na âge à 10 ans, ba bande ko chaye na mutu mission na ya botamaki nango, eza pona ko détruire Congo.
Est-ce que na mboka na biso tozana ba congolais ya ndenge wana? Est-ce que tozana bana na biso o baza préparé pour lobi na ko détruire pe Rwanda? Tozana bango? Tozana bana na biso to préparé pour lobi ba détruire Rwanda? Ba Rwanda bazo continuer au salango. Ba continuer au salango. Combien de Congolais baza wana diaspora na nationalité rwandaise? O baza awa na nationalité rwandaise. Mais combien de Rwandais baza awa na nationalité na biso? Combien de Rwandais bande konanga? Mais voilà biso toza wana boyebi bien que ndeko na bino aza wana Rwandais aza na kati ya bandeko na bino nde baza ko trahir mboka baza ko bebisa même combat. Mais toza na to na courage a olobate. Ce que espérance a lobby allez boyebi kaka. Ce que espérance a lobby a memingambo. Te kolobarate kotanga kabakomba batu te mais timu kolonini bande konanga. Timu kolonini. Et tozo prétendre ko sauver Congo. Et tozo mona kezaka ba politique nde baza ba responsable. Ba politique bazo contribuer na ndenge na bango ko détruire mboka na biso. Ngai na yo pe tozo contribuer na ndenge na biso pe ko détruire mboka na biso bande konanga innocence ate na oezo le kana mboka na biso toza ba responsable. Toza ba responsable. Comment expliquer yo congolaise oza fier? Toza na choité. Lelo ba imposer biso déjà moi sona na mutu ya mboka na biso comme première dame. Toza na choité basi ba imposer biso ye. Mais la moindre des choses que toko ko sala, eza ko sala comme si tozo mona yete bande konanga. La moindre des choses que toko ko sala. Ya ko sala lokwa tozo mona yete parce qu'elle est déjà là. On peut rien faire. Ce qui to télémité ya ko benga na bango, elle est là. To linga te. La moindre des choses au kotoko ko sala, ya ko sala comme si a exista kate. Mais voilà, même biso toza na diaspora. Même biso ya mboka, je peux encore accepter. Pour nanzala. Bazana choate mengai na yo to va na diaspora. Yebisanga na kendo bete la mwakero soki miakero soki manani maboko pour me donner quoi? Pour na zwanini. Ngai na yo toza na diaspora. Ngai na yo oyo toza libanda ya mboka. To passer soki 6 mois 8 mois yango toza ko kende ya problème à corona aux anelo kwa kolia soko beli o kende pas médecin o kozwa traitement mai 24 heures sur 24 heures za nangote. Mais na mboka na biso bandeko na yo bazo kufanzala. Bato baza ko bomisa bango nzala eza banani eza ba makero wana. Ba Olive Lembe. Et il y a des gens qui viennent me parler Olive Lembe maman sociale. Olive Lembe maman sociale. Bino bomona mwasi ya Sarkozy akenda ko kaboyela batu mapa na baloso. Bosi bomoni mwasi ya Sarkozy, comment elle s'appelle, Carla Bruni. Banda longwa na ki président. Bosi bomoni sika Carla Bruni azokenda kaboyela batu baloso. Mais yo vanda na poto. O vanda na poto zo bengo Olive Lembe maman sociale. Sincèrement, bande konanga. Qu'est-ce qui ne va pas avec nous? Aussi omoni banda Carla Bruni ou mwasi ya Chirac. Banda longwa na kilikambwana ya ki mwasi ya président. Mwasi ya Chirac azotambola na France akaboyela na ba orphelinat to na banini mwasi ya Chirac azotambola na basaki ya loso akendo kaboyela bato. Et on parle d'Olive Lembe, maman sociale. Qu'est-ce qui ne va pas bande konanga? Tokola muka mukolonini bana mama. Mukolonini otokola muka biso ba congolais. Nako comprendre muto yaza na Congo hein. Abete la Olive Lembe maboko. Nako comprendre parce que muto soka za na nzala. Aza des fois na choate ya makamususu. Et surtout que toza na personnalité te. Nga espérance kombo na nga kalunga. Nga kombo na ngeza ya ngwana kalunga. Kangeme pesa mu mubaka. Kangeme pesa mu ve mure na yo. Eza kaka po awate bande konanga na za bongo. Et na ko souhaiter que biso nyonso tozala bongo. Ça veut dire kalunga, ça veut dire que na koka. Soko pesinga, merci maman Françoise. Obaki singa, soko pesinga te na zanango. Tamsuna tana na yebite lobi na somba lipa ndenge ni. Mais malheureusement, et pas na biso, eza impossible to lobela biloko wana parce que faut ko travailler na nu mitu ya batu, kolongola na nu batu na esika na ko pesa mutu ye moko, ami pesa na nu personnalité na ye. Malheureusement, eza problème na biso te. Mais biso toza na diaspora. Biso toza na diaspora. Olive Lembe maman sociale. Est-ce que to yebi eloko to lobaka?
toyebi eloko tolobaka. Olive Lembe 18 ans na pouvoir. Ou encore pas 18 ans. Olive Lembe lelo tozo kende ceux qui 20 combien 21 ans na pouvoir. Mboka eza ya kopola. Olive Lembe nda koma sala bilanga tomate teka. Mama présidente. Nda sala bilanga ya tomate na ndunda teke la bato. Mama sociale. Quel peuple. Quel peuple maudit. Olive Lembe kombone mama sociale. Baloso e uti soki wapi bache soki nini na kati ake kokabole la batu na mama na sa biso combien ate alobaki Olive Lembe yo au moins apesa kasaki aloso na famille moko ba famille na biso eza famille ya muke eza famille eza au moins papa na mama noko ta mususu auta mboka vanda kape pa na bino leki ya papa pe oyo azabi bota vanda kape pa na bino moko deja na kati ya famille na bino ya papa na mama donc tolo bana to baba famille eza ya mike papa na mama na bana na bango 5 bakisa siko matabiso oyo ko bakisa na famille wana ba famille ya mike mais Olive Lembe pesi bino saki moko ya loso. Olive Lembe akabeli bino sac moko ya loso wana azokabolela bino ngo une fois na année ou soki chance eza 2 fois na année et akabolela rango batu nyonso te po akabolela bino ba sac ya loso wana eza batu na bango ya PPRD akabolela ba congolais nyonso te akaboleli bino sac moko ya loso tolongola nanu bato bayaka obakisama epa na biso ke tante avanda ke pa na biso oncle moko boya utaki mboka avanda ke pa na biso tolobaka ke biso 5 bana papa na mama dans cette famille ya 7 personnes na sac ya loso moko bapesi bino linzanza ya miliki wana ba miliki wana est-ce que biso to vandi na poto ba miliki o ba nido biso to mela wana est-ce que bo remarquer que mindele ba melango te. Est-ce que si vous remarquez que ba miliki ba nido wana ba kigoz wana ba belle hollandaise wana mindele ba melango est-ce que to si to me remarquer elo kwana que biso ka ande to melango que za ba blo moko ba sa elango kaka biso to yebite na kati kuna elo koni neza à les familles à 7 personnes ba ye ba kabole libino linzanza moko wana ya kigoz ba ni o mususu wana bako o ya jaune wana comme na nini na mususu ya bleu blanc wana belle hollandaise nde yango wana pour bo melango pendant combien de jours pour bo vivre nango pendant combien de jours na mboka o etondi na nkita na mboka o etondi na bomengo ya lolenge nyonso totika na makambo ba matière première même ko sala bilanga wapi mabele o bino bokozwa bo sala bilanga lobi Kabila Olive Lembe na mbai na eba otekango ba ya ko botola bino ngo e bolobi Olive Lembe mama sociale esika o bino bo sala mwa bangar bo vandaka lobi Olive Lembe ya botola ngo mama maluko esuka ndeni basi bazongisela bato wana bakolo maluko esika na bango ba mama o ya ndunda basi bazongiseli bango mabele na bango zandwa munene esuki ndeni ba congolais ba bandida ko teka na zandwa munene et on parle de social. On parle d'Olive Lembe mama sociale. Non, arrêtons s'il vous plaît, bandi konanga. Toti kana ba blague s'il vous plaît. To mekana ko la muka peuple congolais. Donc voilà, ezala kina meka mwa muke ko laksa biso to landa vidéo oyo makoso soki makoso ngulu soki makoso ngombe afinga ki biso. Comment est-ce que biso tozana kati ya ko partager yango na tika ki yango juste pour na laksa bino yango mwa muke la lokola na sina lakisi bino nazo longola yango mena tota la vidéo oyo kaka makoso wana ça veut dire que leki ya makoso afingi ba gabonais ba tikeli espace te ba telemi ba répondre voilà peuple oyo aza conscient lo lengeni ne sengeli a réagir eza boy peuple oyo aza conscient et sengeli a réagir na lo lenge oyo ocheli baya biso pe to cheli baya mais soki lelo na ba pays kutu oyo eza frontière na biso te ba koki koya kokota na bango epa na biso ba bomi biso po bazwaka bomengo na biso bakende nango parce que tous are responsable soki congolais no soit alaka conscient lokola ba mai congolais no soit alaka conscient lokola bandeko na biso ya este
nde mboka na biso nga eza na situation ezate parce que bandeko na biso ya este baza bata robetela maboko sans bango nde na yebite parti ya mboka na biso na soki lelo totanga yango lisusu na kati ya Congo et voilà ba diamber o ba melaka diamba balongolaka ta ba graine nango na kati te bayaka wa baya ko sala biso ba discours ya Rwanda eza na Congo ya pardon botikanga pardon pour soki mpeve koti awa ya oluka ba problème awa bosi bolobaki te kotangaka bakombo te ok natika kaka bino to continuer na hypocrisie ngana kota pe na kati na bino tozala nyonso bino nyonso ba hypocrisie comme ça nde bo soutenir nga comme ça nde bo betela nga maboko soki ekomi na tangaka bakombo ya bato te masawa soki mashawa na bino soki mashawa na bino soki nani boza na courage aweb c'était que yo Rwanda longwa tika makambo na biso kende koloba makambo ya Rwanda donc voilà bandeko na ngai ezalaki vraiment moi moke wana to kabola lobi pona bandeko nyonso basengaki recette na biso ya macaroni. C'est trop simple comme bonjour. Soko lingi to salango elongo. Pendant que ngana ando salango lobi somba macaroni o ya minene. Quand tu m'as un pas qu'on me dit ça, vinan mandas. Noodle game. Un pas qu'on noodle en abstel ha. Chinela bite. Sombi paquet ya macaroni. Soko liango soko salango na bambisi wana oto sala kilobi wana na banzi to yebi yango eza bambisi oyo ya congelé wana o balatsaka panier na yebinte kombo na français bo débrouiller pardon bana mama eloko wana o biso na Thomson to chaka fufu mais mindele ba chaka eloko misusu donc sombi macaroni soit oyo lingama ou oyo misusu ezaka ya mibimba wana sombi na eloko yo ka accompagner soko oliango na viande en tout cas na conseiller oliango na steak sombi steak moko ya bien eza na vidéo eza to utai ko sala kala mingi te na sala ki steak mais mika steak no na ba style wana ou bien poitrine ya soso sombi poitrine à soso okoki ko kata ngo mike lobi to sala ngona soso te lobi to kolia on a viande naza déjà na biloko moyena bakisa sou biloko zate oya ko beba donc okokolia on a viande ndenge nga na sala ki viande wana lelo okokolia ngo soko lingi na poitrine na soso pe osombi poitrine na soso ça dépend ya bateau boza tamsu 1 kg ou 2 kg okati yango mike penza te donc ba moi misuni ya normal nde na lakisa ki on a saki na salade wana sokoli yango otia yango na nzungu otuti ai na poivre na tangausi otie na kati ozwi litungulu ka ndenge to salaka otie na kati ozwi kukuma oyo mwa katikati par exemple ya cuillère bondenge nga na meziraka otie na kati wana o tourner yango nanu okoki ko boaka moi citron muke eza obligé to koko boaka moi citron muke tout comme koko tika bongo obakisi moi mai muke otia ngo na moto e bandi ko toka ka ndenge to sala soso avant to ya kokalinga ngo etoki soki mai wana ekauki o meki o sentir que ba épice nyonso mesure oyo cheli wana ekoki mai wana ekauki ozwi huile d'olive mena o sopi na kati. En tout cas na pilipili eza isu kitoko makasi meta msu bana barolia ta msu papa lia ka pilipili te na conseiller te olamba ya batu nyonso na pilipili mais so ebike na ndako batu nyonso baliaka na bango pilipili cha pilipili mwana mama eza elengi moko asakana te ozwi siko huile d'olive en tout cas eza elo moko ko esa pas plus à 10 minutes na moto eza nango makasi te motema soso wana nango makasi te donc ozwi siko huile d'olive obakisi otie na kati wana quantité vraiment ya kokoka na suka. Après ce qu'on bomi au tiki na nous moto pendant au moins taba 3 à 5 minutes lisusu ozo kalinga ngo ozo tourner yango na olive huile ko kata sous litungulu bakisi lisusu ozo tourner yango na kata huile d'olive wana et au tiki yango pendant ta moi quelques minutes au bomi moto au tiki yango et sangana lisusu bien na moto wana ya réchaud ko tikala et macaroni na biso bo mona ndenge to sala ngo lobi donc bokoko lia yango pe na macaroni. Alors pour la macaroni somba carotte ya frais, somba poivron, okozwa ya vert, okozwa ya jaune, okozwa ya rouge, ndengo kolinga, matungulu ezangate,
eza ba variété belé to koko sala mais on préféré to ça nanu oya simple mbala ya sima nde to ya sala isusu ba variété mususu lobi to ça nanu oya simple donc ozaka na posa ya macaroni, posa ya carotte, posa ya poivron et puis litungulu et puis voilà c'est fini donc to ça nanu ya simple bongo na banzi eza na ba modèle mususu pe na sala o ekota pe de moi blog belé so boluki na ba vidéo boko mona yango donc voilà to kutani lobi na 16h soki ngonga et permettre biso bola la malamu bana mama na lova bino ya grave et bino pe na ebike bo lovanga modèle bo seki singa lelo to continuer bongo bande konanga vie eza combat il faut ko créer yo moko ba raison ya ko seka il faut ko luka yo moko omi sekisa parce que muto ya osala yo cadeau azate yango mama espérance de fa pour mona asekisa bino donc voilà moi muke recette ya fumbwa na eza mélange ya mikila na mipanzi. Si tout va bien, tu as yango un jour. Les mikolo nde mambola mbeza moi trop ponanga, mais soki ngonga et monani to ko sala yango elongo bola la malam to kutani lobi na 16h trop de love congolais lamuka po osikola mboka na yo. Eza motu ya mingi. Bye bye.